Bonjour à tout le monde. Oh, Ezama, quand on est qu'on répondre, nani, moi, la moitié, yo, azalaka, mukongoneti, kachimodo, kombo na e kiminga yawa. Moi, la moitié, azaka, moi, mouindo, alobelaka, mingi, mingi, fali. Moi, si, Edi Badiata, oazalaka neti, kachimodo, ba kachimodo, ba filma kachimodo, ah, kombo na e kiminga, nana boduga, yewana ya. Mingi, mingi, na salaka référence. Ya kuzuaye pena mingi mingi na ba filmi ya Kachimodo. Mutatela wa filmi ya Kachimodo. Aibe loko na zolo baizaka. Biloka ba tente tente mwoko boe. Mena kadre oyo. Izako finga tena ngina sala, na sala kande referansi na ngai. Epa ya ba nini ba teatre ba Kachimodo wana. Yango sika na pesa ka direkte maseri na biso. Nana Boduga. Tuka na ndenge tozalia wa. Il fait 20h chez nous, Natao, tout ça, solo la 20h45 actuellement. 20h45. Natala qui vidéo, n'a moko boti ko bimisalobi. Fali poupa, abi, aboya, aboya, pardon, ya papa ya Sara Tola. Après ma kamonyo, s'na moni ke, se loba, si te misusu, ezako loba, papa ya Sara Tola, tikala jamais. Kosenga fali pupa, pardon. Telemaki makambongo za mbilinga mbilinga, na ngaki na lobela nini oyu, ngaki na lobela, surtout, nare nasala nini analize ya, ya video na ye oyu ya uti kosala pona papa ya Sara Tola. Bosa bone massivement encore une fois na chaîne na bit so oyu ya Chronique Dinet TV. Bo partager ba vidéo eza gratuitement ko partager ba vidéo bo aimé ba vidéo soki bo sepeli nango en tout cas ça eza ko sala kitoko makasi en tout cas na ko pesa mbote na bino batu nyoso boza ko défendre cause malamu bino batu boza ko telemela ba nini ba biloko ya mabe na communauté na biso nenge tozolo ba toza na posa. Moi si à Afrique, moi si congolaise, une femme africaine à se prendre à charge, to boy injustice, to boy makambo ko benga mutu, mutakoti prison sa koye ko sala sa plaigne. Donc moi makambo kongo comme mobulu. Ezana batu ba finginga à partir ya vidéo ya lobby ba finginga impoli na za illettré. En tout cas mseri wana na ebi kombo na eme na koloba kombo na e lelote soki a continue na kope sa e réponse na e po na information ba tuebelo ba ebi te na naza ili trete je suis trop indiqué koleka kutu papa na e je suis très je suis en tout cas certain que je suis bien indiqué koleka nani ba o baza kufinga nga baza o baza ko benga village na tikala jamais kutu kokota na kokoma na village je suis né grandi na ba na ba, na ba ville ba grande ville o tamusu bo baza ko finga nga ba kotikala kokoma na ba mboka wana te ba o baza ko ba nazangi musala je travaille plus que e nazana éducation salariale o ya likolo ko le kamba congolais ebele o tous baza ko yokanga na ba o kutu baza ko mimona ki bango nde bango la simplicité eleki makambu nyoso soki bolingi ko finga eza choix na bino memngana ko continuer ko lobela position ona monique eza epe veridique en tout cas nana boduga ona ndenge na lobaki nani Kachimodo alobi penda aboya alobi ke fali aboya nini pardon wana esika nga na za ko mituna auti ko lobaki ba na ba réseaux sociaux Fali pupa azole sa batu kombo ya fali ezo kodi sa ba milio ebele na ba chaîne ya batu e bongo na chaîne ya nana Boduga yo chaîne na yo nyoso zaka ka fali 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 donc yo pe ozolia sima ya fali pourquoi olingite ba misusu bali ya pe sima ya fali soki eza business yango Koffi Olomide combien de fois batu baza kolobela ye batu pe bazolia sima ya Koffi Olomide Batu baza kolia sima Inosbi. Batu baza kolia sima ya Werason. C'est normal. Sima ya Ferregola batu baza kolia sima na bango. Combien de fois bino boza ko critiquer Ferregola. Boza kolia pe sima na ye.
eloko ngana ngina na nini na eza tungisinga mingi pa ya Kachimodo na biso oyo se faso na ye ondira komi ndeko ya Fali ye mtu azako ya koyebisa nani mwasi papa ya nini ya Saratola baboyi par ifo Fali ya boya pardon na ye banani yaz azana ni asoki engra azako tala nde carrière politique na ye yango ayeko tala nini kosenga pardon me azobosa na nini kombo ya Fali mtu zako bazako bebisa me moi je dis nani mtu azako bebisa kombo wana si otongi tolo bapenda tokene na logique ya bien soki tolingi tokota na logique ya bien nani mtu abebisi kombo ya ipupa. Si ce n'est pas sa sœur, oh, ce qui tina, yé moutou a mémi ma kamona réseau sociaux. Moi si oyo, Kachimodo, oh, naza koloba. Ampleur, oh, yaza kome ma makambo, ndireza makambo a famille na ye, batu nyo soba tika kolobe la Fali, yende a komi na monopole a kolobe la Fali. Pour votre information, yo omona ki wapi lakisa biso video oyo papa ya Sarato laza kosenga pardon lakisa biso video wana komsa to kondima yo soki eza ya solo ke papa ya nini ya Sarato la sala asenga ki pardon mabeza te me lakisa biso ba video parce que makambo nyoso mikolo baza ko filme yango bola kisa biso video ingratitude est condamnable tala e bandeli ya Fali yo Sara nani nana boduga nani oyo nana ni Kachimodo tala bandana no avenir nani e bandeli ya Fali ndenge ya bandaki ko banda ya nini ya Fali alekaki na maboko ya papa wana asali sae na e bandeli basala un plus na carrière ya Fali pupa soki akende ko solola pourquoi ba pesa ki accès ba solola parce que ba yebani yo sika ozana famille ete oza attaché peu de presse était mais yom tozo ya na réseaux sociaux ko leka pena olingi ko imposer Fali pupa pour devine na yo mais soki e komi mutu mususu asali même chose o ko leka koloba bango baza banani sika biso ngape na za komi tuna yo oza nani ko ya ko imposer batu pour devine na yo répondre nga nanu mais awa na za ko continuer vidéo nanu sukite na ngeka na signaler bino ke ba excuse ko zala toujours soki makelele bomoni boyo ki makelele ezwa ko ambrier c'est parce que nazali banda na été toujours mutalinga ka beta tu abet atambola asala ba makambo ya boye c'est à partir de semaine au stop nini soki na tam soki lobby bi après lobby soki na bimi li banda li susu na banda ko chaska video na zo la pe live elongi na ngai zala na kati po mais ma bien angolo zobi makaka moitié mino moko boye biso muta za ko se filmer ye moko ezobi misakala mo tete yango na zo linga tete kake bima soki lobby chéri na ngaza libre ko salanga video na za ko tambola comme ça na mona na pe ezala neti kaka ebi ma image ya bien quoi en tout cas na zongeli Kachimodo na biso ye lobby batu bazako benga ye ba fani baza ko benga ye po Fali abo ya pardon wana en tout cas ba yonde batu baza ko benga yo komi secrétaire ya Fali yo okomi secrétaire ya Fali yo mtu za ko recevoir ba doléances ya ba fani nyoso et puis yo omemela nani omemela Fali quelle bassesse et puis oza ko loba Kachimodo lobi ke yo obotama oza mwa oza na éducation ya bien oza mwa si oyo penda ubaidika bien yango yeko répondre papa ya Saratola avec respect yo déjà au bébé si respect na yo soki baidika yo boya en tout cas baidika yo mabe papa oyo azar tamusu na nini na age presque ya ba para na yo mutoki kobenga papa soki oza na posa ko pesa ye message ya kutinde le message oza ko tinde le message na réseaux sociaux na YouTube quelle bassesse basese ya bonatika la jamais komona o mema message soit disant que ozo olingi ko s'adresser na papa ya Saratola ozo ya ko s'adresser na ena réseaux sociaux yoza sirke alandaka yo akozala wana pona kozela kaka message ya soit disant Kachimodo base la e aya kotia asala message na e ata yo moko mama
C'est ça l'impolitesse. Ce qui est osa koloba, osa poli. Mais politesse, c'est ça la catégorie ebele. Osa poli. Pour na mobali na yota mususu osa impoli na batwali banda. Ce qui est déjà poli, na une simple chose. Tu ne devrais même pas dire le nom ya papa ya boy. Na public ya boy. Kaka pour qu'on peut se soucier un message na réseaux sociaux parce que et la question que osa na basse na côté éducation. Wana est à point de vue mususu na pesi. Donc vérité n'angai et comme kosu wa batu. Mais il faut dire la vérité. Vérité kosa la toujours wana na kosa la nanga parce que je suis intellectuel. Soit na lobby likamu. Naza ko lobango avec précision et avec connaissance des causes. Nana Boduga, en tout cas, tu dois apprendre à être sérieuse. Yoza éducation ni yoza nango ta miyoka nanu mitala eroza ko loba makambo ya songi songi boy mwana mwasi andaku soit disant tanga na ba école école ya journalisme makambo za ko mema na réseau est tu te comportes comme ça tala ba journaliste mususu ya age na yo ya ba mama ya age na yo ceux qui baza ko ya na ba réseau sociaux boy à moins que ça soit mutu lokola Karine Mokonzi baza ba ba impoli lokola tout ba bini Karim Mokonzi, Marie Lord, na yo bokomi groupe moko. Le bino boza pena ba inutile. Ce qui pena ba lobaka Congo ezana ba kam na ba journaliste ya basi bino pena boza ba inutile. Boza ba inutile. Tala mwasi ya age na oneti ba mama yi, mami inel. Très posé basi bango wana. Mais yo elo kote o banda sa o banda ni garde. Qui vit derrière Fali Poupa. Et là, on a mis un réseau social, on a mis un réseau de la Pena, à part de 10 ans, on a mis un réseau social. Soit on a chez eux, on a mis un live, on a répondu à papa et Sarah. On a mis un réseau social, on a mis un réseau social, on a mis un réseau social. Nous avons répondu dans les réseaux sociaux. Ceux qui osent nous tous à couper ça est respect pénal. De façon à consoler la boue. De façon à passer ça comme un message boy. Avec arrogance. Congo comment Congo pénal comme exact Congo. Il faut toujours attendre sur la colonisation. Pour boy ils ont symbolisé sous le pont. Tu te comportes mal nana boudia. Tu te comportes mal. Et puis nous tous nous dit bah déjà les gars alors moi si nanga ewan. Tu te comportes trop mal, très mal même. Na âge na yo, au comme un camarade de mère officielle. Âge na yo, dans la âge, dans la façon dont ya ko vivre, au comme un camarade ya nini ya de mère. Il y a encore ça que la ils ont coupé sa place, position. Aux ala qui monte à cause à la peine un camarade ya mamie il est. Yo un camarade ba mamie il est. Mais dans la basse c'est comme un commissa. Pour na cause à la kaka mukala. Il a fallu au coma boy. Au coma boy. Kaka boy. Maïe boy. En tout cas, c'est ça le Congo. C'est ça les journalistes congolais. Moutouata la yo boye. Moutouata la yo boye. Ata la peba journaliste. Ba journaliste ou bazakaskananini. Na Côte d'Ivoire. Moutouloko la yo. Akokota pe boye. Ayambi fali. Tala skaboba ya mbaka fali na Côte d'Ivoire. Différence, tala différence. Et puis, ça comme benga journaliste. Tikela ki bakamba YouTube oyo. Eza niveau na yote. O sopa boule kala, o rata yango kala. Ba seri ba Karim Mokonzi baza ko sala makambo oyo. Na ba Marie Lord, ndi ba seri oyo ifala ki okota makambo yango. Me o rata chance pona po ezala ki makambo na yote. Lelo nde ozoya, oza sika sima ya fali. Oli oza la sika journaliste oyo batu bako yoka neti ba Virginie Manganga, oza sopabula, oza kokate. Tala baninga na yo ba Virginie Manganga, kati kati. E razo solola, mutaza obligea kolande tina suka. Parce que na kati ya makamwango yo soko zoelo. Me yo se mutamoni elomi na yo deja a fali. Jamais totika la komo na yo oye, olobi erere a fali. Yo kanisi fali azamo santi. Aza pe na ba erere na ye. Fali, ozo lo ba fali aza patrimoine. Oyebi sinonimi a patrimoine, oza la patrimoine. Oyebi yango. Oui, valeur à la patrimoine en Mboka. Et patrimoine à Congo, à Kangisa YouTubez. Namboka, donc, na à Keba, aux os au Paboul, Nana Boduga, Kachimodo, aux os au Kate, aux os au Paboul. Il ne faut pas mélanger
bakamo ba melanja kate. Soki oza mutu ya fali, zala mutu ya fali, c'est normal. Mais koya na basse, c'était que non oza ko pesa mutu neti ba papa fara tola. Conseil ko pesa ko se nini. Yo ko pesa ko se nini. Botele manaye boy, ko pesa ko se nini. Yo za mutu ko pesa ko se neti banani. Ba emani muibi wana ya ba ya effective. Ba edi ba jata mobile na pesa ko se. Ba basi yo ko pesa pele. Yo eto na capacité ko pesa mutu ata faire gola ko se. Yo mais vous avez quand même avec carré malin lo yenge olingi opesa ko sen opesa nani ko sen awa na zotambola na plage na mfungoli te mino moko boza ko mona nini corona et comme ba groupe ya mike pe oza plage za ka directement na ville na centre ville na coin parce que mboka ngo mobimba et za mai kaka nini osia parce que za partout na mboka. Ils ont la plage à miner, ils ont la place pour bénir Kitsilano, il y a des gens qui ont été mais il faut que les gens soient à Simakuna, et si ils ont été à Stanley Park, ils ont été à Kieté, ils ont été à Kaka, d'autres qui ont été à 20 heures passées, il fallait que les gens soient à Singapour, aux gens qui ont démarré dans Malembe, dans Kimia. En tout cas, le message que nous avons dit, c'est que kutayayi kutu nana buduga makambuwa zako sala soki vrema eza makambuwa zako loba soki eza nasansi vrema ata bino moko oya mwoni ke nalobi bien ako mandeka oya mwoni pe nalobi mabe ako seye na ye meloko na kosenga na bino tujur bo sabone masivima na cheno yo bo kontine kotala video na kutiango ti na ba 20 minute wana bo kontine ka kotala ti ena kukoma esika mutu keza na kei na ngayi. En tout cas, je vous aime trop. Bon continuer, koza la bomoko, bon bandako. Poni ni koza la wana toujours pour nanga. Bon tala kaba vidéo nanga na koza la toujours pe wana pour nabino. En tout cas, na pesi mbote nabino tout. Koza la mouti ya Europe. Ba Belgique wana, ba France, ba Angleterre, ba Allemagne, ba Australie, ba New Zealand. Amérique latine, Canada, en tout cas, bino tout na pesi bino bambote, Afrique mobimba, on est dans les bons. Groupe gaka, nenge zali nenge na oti koloba, confinement, eza ko deranje biso koto, mais on est dans les bons toujours, continue à savourer mes vidéos, bye.
This is day before. Whatever, what you about know, it? What you, about know, you know why I know it's day before? Because you only had a hotel for 3 days, I'm just going to hotel in your car. So maybe it's Wednesday, Wednesday. I bet you it was the day before. No, because I was broke, and I might have actually gone to New York. I don't know.